Marc House na niveau ya ancienneté na ye na kati ya groupe ya Ferre Gola na ya Ilus, est-ce que bakoki mpe kozanga visa to mpe kotikala to eza kaka ke ambassade moto epimela ye bango ba visa? Bon, merci ma soeur, maman Saratola. Ambassade opimela yango visa soki bazalaki na mwa bamakambo, mais ezalaki nango makambo te, puisque so otali bien, motu so aki États-Unis, excuse nga, nde na osona bofuna bayaka mwa nini na nga. Mela fie, mela na yo. Oza libre. Excuse nga, biso na Canada tomelaka mwa moke mpo esala biso bien. Un peu de whisky, un peu de vin. Oyo naomela vin, parce que biso ya bato na Nzambe. Donc Mark House na Ilus na so otie bando ya bato wana tout, je pense bato bafingai ngai. Nasalaki émission moko 5 jours avant na botalatala na Namoni Bercy akoti na TikTok, oseka Bercy. Ah. Toa na YouTube, yo otala na TikTok, biso toa na YouTube. Loba vie passeport. Oui, donc nalobaki yango puisque nga naza, bato bayebaka te, nga naza motu moko naza na bamouchard ebele na bureau ya Ferre. Même ye moko presque tosololaka ne kitoko, mpo bureau na ye bazotrahir ye mabe. Mark House na Ilus bazalaki bato moko oyo Ferre akomema bango na Poto te. Mark House na ya Ilut. Oui, totya na bango, totya bango. Bankongolo te. Totya bango nanu mpo bango baa na bango na hors orchestre, ok. Oui, na Aime Mbonda, Aime Mbonda kutu innocent, mwana bato azwi, ayozwa afuta masumu ne kaka. Donc na normalité ezalaki ye moko président Ferre alingaki bakende te, parce que na Poto balingai bango bango bien te, parce que Mark House asali babi ebele, abanda na kofinga. Excuse nga, pardon, naloba ye mama, pardon. Mark House, tosolola. Oui, Mark House abandi na kofinga Papa Wendo Kolosoy. Ok, Papa Wendo oyo afinga akufa. Tabu Ley oyo azalaki vie na biso, Tabu Ley oyo asikisa biso contrat na général Dabira. Afinga ye zolokwa Shamazulu. Ntango tozalaki na problème na Mark Tabu, banini, tout ça, abeta biloko. Mais ntango tozwi Charles Tabu akomaki manager na biso, Mark House abomaki. Donc c'est-à-dire Mark House afinga ntina bebe Tshanda, afinga bato trop. Ferre amemaki ye États-Unis mpona po kuna bayaki serré, bazala na camping, na camping kuna ezala na camping kuna ezalaka, donc okobouge te. Ye mo Ferre alai na hotel, 5 heures abimi, avandi na bino ti akokota 3 heures, aza na bino, bokima ndeni. Donc, Mark House Donc ezali camping, donc bazwaki bandako ya ba oyo tobengaka banini oyo ba bazwelaki bango bandako oyo ya kolouer wana. Bandako ya kolouer eza banganda, tobenga yango na Kinshasa nganda. Nganda. Neti nganda yala na Maluku. Nganda yala. Ouais, wana touti olanda video moko ya Vasco Mabiala oyo biso nyonso tu toyebaki. Vasco Mabiala Tumbayombe, Vasco Mabiala oyo Ferre andaki kobwaka trop, oyo azalaki bureau ya Ferre, oyo proche ya Ferre. Vasco Mabiala ye wana lelo akenda kose retrouve na ye na Canada. Mais lelo Vasco Mabiala asali émission moko na Sara Tola. Bino mo boyoki oyo alobi lelo oyo, soki baya Ilus, bamusicien oyo ya Ferre, banani, tout ça, bazokende te, cause nango ezalaka mafinga, ndenge babanda kofinga bato nyonso sauf Ferre, ndenge bafinga bato nyonso sauf Ferre. Tozalaka mwa mpe clair na makambo mosusu, makambo mosusu ere moko fo tozalaka mpenza clair. Lelo oyo bato ebele bazokondane mpe bato ebele croyant que babetaka Ferre 12 mpona makambo etali bavisa. Et pourtant babetaka Ferre 12 te. Pe Ferre ye moko ayebi ndenge kaka Vasco Mabiala auti oloba. Ferre ye moko ayebi de pourquoi ba musiciens na ye mosusu bazo voyager te. Eza par rapport à quoi? Par rapport ya ba injures. Koleka kofinga bato nyonso oyo bango bafinga sauf Ferre, bato tout. Vasco Mabiala éclaircir biso alobi eloko moko boye oyo peut-être biso nyonso toyebaka yango kaka ezalaka Fally, mais éclaircir biso ya kofaire comprendre biso, excusez, ya kofaire comprendre biso ke main noire ezalaka Fally te. Vasco ayo tia biso esu na mwa trouble moko boye, pourtant biso tout toyebaki déjà que main noire c'est Fally, main noire c'est Fally, mais lelo Vasco ayo ayo ofongola biso mwa nini moko babi ke non, main noire ezalaka Fally te, vrai main noire eza bango moko ndenge bafingaka bino. Bokende na mboka ya bato ya deux fois deux fois, ndenge bino moko bolobaka, nga nayebi na nga te ndenge bolobaka ke non, bozofinga nde bofingaka bato ya deux fois deux fois, ndenge mpe boza na besoin bokende na mboka ya bato ya deux fois deux fois. Sikoyo boyebisa ngai, ndeti boye bino boza bato ya deux fois deux fois te, est ce que sikoyo moto ya deux fois deux fois nini aautorise yo okende na mboka na ye? Sikoyo akopesa yo visa ndenge e moko? Sara tolaka mpe mwa importante, eh? Sara Tola ye moko mpe akotaka na mwa barecherche moko boye. En tout cas, félicitations vraiment à Sara Tola ya kozulela biso mpenza Vasco. Donc nga kutu naluka ye mwa temps molai, je pense que aza kaka na bakina nzoka esi déjà mikendela na ye na Canada. Lelo Vasco Mabiala afongoli oyo esengaki afongola. Biso nyonso toyoki, toyaki na mawa na souci mpo na Ferre. Mais pourquoi bazosala Ferre boye? Pourquoi bazobundisa Ferre? Pourquoi ezalaka kaka Ferre? Nga kutu nasalela yango na baémission anga ye, nalobelela na yango. Pourquoi kaka Ferre nde azozala kombati boye? Pourquoi Ferre? Ferre asali nini na mboka oyo? Ferre asali baambassadeur oyo nini? Koto mosusu awa, bato mosusu toloba eh, gouvernement congolais botia Ferre maboko boye na boye boye na, mais eza Ferre te, eza mpe gouvernement congolais te. Gouvernement congolais aza mpe na baeffort moko te oyo ya kooluka kosala esui longtemps. Soki ambassadeur aboyi moto akende na ye na mboka na ye, aza libre. To comprendre eloko wana, aza vraiment libre. Ambassadeur soki aboyi na ye yo kende na mboka na ye, aboyi na ye na mboka na bango. C'est pas dit que soki aboyi na mboka na bango, faut ekóma ke meno ya moko ekómi wana. Lelo oyo tokomi sikoyo, bakomi sikoyo koluka to tokomi koluka tobimisa Fally na mwa libulu ya main noire. Lelo oyo tokomi koluka tobimisa ceinture mobimba ya Fally oyo bato bapansaka ke nde bango bato basalaka babiloko wana to bakomaka, basalaka liste ya bakombo ya bamusicien ya Ferre, baketika na ambassade mpo bapesa bango bavisa te. Bango moko bamisala liste ya kofinga mpo lelo oyo babanda korater bavisa. Tosala kaka boye, bamusicien oyo ya Ferre bafingaka, bamark House, et surtout ndeti Mark House, lokuta mabe te, na façon Mark House ofingaka na niveau ya buto banyatela yo, en tout cas longola idée ya Europe. Ozwa no chance na baÉtats-Unis, mais otikala ozwa chance na France te, ozwa chance na Belgique te, oke te po niveau ya bouton. Mark House, soki kaka odose kofinga même ata pendant une année, soki kaka bamoni kaka obungi na circulation ya bainjures na baréseaux sociaux pendant une année, nayebisi yo, ya année prochain so okei, baopesa yo visa, bakocomprendre ke non, oteyami. Mais soki kaka boye, baopesa yo te. Sikoyo boye yango bomoni ke bato bokomo bobimisa Ferre lokola akomi mwana mawa na kati ya Congo te. Ferre aza mwana mawa na kati ya Congo te. Po Ferre so ayaki mwana mawa na kati ya Congo, ba concert wana nga abeta yango na ba stress. Mais aobeta concert aza très à l'aise, aoyemba ndenge ayembaka, aobina ndenge abinaka, asilisi ale ameli mai alali na ye pongi alamuki na ye. Ye aza na problème nini te? Marc Auza akende to ya Ilusa akende oyo akende te, ye esi azwi mbongo na ye ya cachet na ye ya concert. Yo so ozo continuer ba injure, yeba yango ozoboma carrière na yo po bato wana kaka yeba yango bato ya poto wana oyo tolobaka wana oyo bato ya France oyo bato ya Belgique Canada wapi baka na besoin mpe bamona yo mais un mot sikoyo yo moko omipimela visa likolo ya bainjure. Vasco afongoli afongoli ba page ebele alobeli mambo ebele kote kutu ya makambo ya kidefa defa en tout cas na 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 nga pena na kota ngo vraiment te parce que ndenge ndenge Vasco alobi ke eh, Marc Ausi kutu grand moto adefa defa te place wana nga pena na kokota te faut nakota na ba recherche parce que ngai tosololaka déjà na Marc Ausi na kokota na recherche nayeba si réellement Marc Ausi mpenza ozalaka defa defa mpo na mbanga oyo ozalaka na yango na façon oyo olobelelaka bato ya defa defa tandimi te ke yo mpo koza moto ya defa defa mais tokokota na barecherche tokokota na barecherche bopesanga kaka 24 heures apamba nakozonga lisusu na claircir bino na confirme mpe bino source ya ba musicien ya Ferre oyo bazozwa ba visa te ezali mpona ba injure. Botika ba injure parce que bozo bozo dépenser Ferre makasi. Ferre azoboma nzoto makasi mpo na bino mpo boluka bokende. Botika otya ye kilo, bopesa kilo. Bozongisa Ferre pepele ndenge azali, bopia ye kilo. Akozala na besoin amema bino nyonso mais mosusu bopia ye kilo, faut boluka bokata, il faut boluka boye na boye, bopesa ye kilo fort. Parce que ayebi ke base na ye nyonso tout ya bato ya nsima bazalaka tout complet ndeti nde toza boye toloba na omoni ilunga ilunga na scène aza très important ilunga wana ya ilus na scène très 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 important bana pote balela ye fort mpe ya ilus soki ase retrouvaki kuna en tout cas concert elingi eza elengi na ndenge talaka ilunga ase retrouve sikoyo kuna na IH arena zwa sikoyo niveau alingi apesa elengi ndenge to comprendre kaka tozoya na bino maleye malembe tozoya vraiment maleye malembe merci vraiment à vous tous bye.